Tala baélément oyo bazali kobebisa image ya la police nationale congolaise, surtout na ngambo ya bapeser bango yeyo ndenge bozali komona ye kombo na ye brigadier en chef Munganga Daniel mikolo eleki bomonaki na ba réseaux sociaux ndenge ba image panzanaki ebele après avoir kokanga ndeko moko oyo akometaki infraction amemaki ye na kan lufungula olie mema ye na ki de droit mbala moko kaka na kati ya mutuka abandi kosenga ye mbongo. Papa mande za 422 000 francs congolais. Somo na biso bibakiselo kwa no kenduki. Déjà na okata note perception. Moi-même je vais couper une note avec une PV sous basement. Souka. Yonde sala skone na biso kini na yo. Nde numéro 1 ya ville province ya Kinshasa, le général Silvano Kasongo, Lady Fachi asepelaki na yango ata mukete atindaki bamene ba enquête pe bakangeli ndeko yango aye na awa boka communication. Yo comme juge parti quand ni moto na bureau on l'a quitté na bureau à côté bureau on va nous dire moyo de général 420 000 francs 422 000 francs. Oh yo ni nomenclature nini nana lisaki que 400 infraction nini o ezali mais contravention moto ko 422 000 francs. La loi nini. Nous avons vu le général, il avait fait des censures au terrain pour dire que nous sommes en train de construire anarchiquement. C'est ça le mot qui a cherché des problèmes dans la population. Mais aujourd'hui, je vais essayer un peu d'éclaircir ce qu'on appelle anarchiquement. Le général a été induit en erreur. Je comprends parce qu'il est commandant de la ville, il est là pour exécuter ce que les autorités lui donnent comme mission à faire. Mais nous, quant à ça, nous avons tous les documents. Le B d'Engaliem, la partie qui nous concerne, n'est pas construit anarchiquement. Quand on parle anarchiquement, c'est-à-dire vous êtes en train de construire à un endroit où l'État ne vous a pas donné le droit de construire. Le site de B d'Engaliem... Voilà, Ndeko. Question de M. Zaboé. Yeb Sabiso, Oebi Transco. Oui, il y a Transco. Au monde à Transco. Oui, le monde à Transco. Yeb Sabiso, Transco, ils ont combien de pneus? Transco et Zalarana 6 pinettes. Au lobby 6 pinettes. Mbote papa. Ah, tout ça. Ah, tu as précisément quand Luca. Comment on a dit? Comment on a parti? Au salon. Bon, on a un motard. Kumba moto. Oui. Voilà. Question de M. Zaboy. Transco. Oui, Transco. Oui, Transco. Transco, ils ont combien de pneus? Bon, Transco, ils ont compagnie. Ils ont compagnie à. Ils ont compagnie, mais. Nous, tout gagner à Transco, ils ont la pinette. Transco, ils ont. Et la pinette. Compagnie de la pinette. Mois de mars, mois de la femme. Le 8 mars, journée internationale des droits de la femme. Voilà pourquoi nous vous invitons. Bino ba maman na biso. Nyonso obosalaka lokumu pour la femme congolaise, aux médecins, aux chanteuses, aux danseuses, aux associations minene, aux fondations ya minene, aux salariés nyonso dans l'événementiel. Bobanda déjà kobenga biso héros parce que mois de mars mobimba toyamba kaka ba maman tozui eteni na biso ya télévision pour que toyamba kaka bino ba maman na biso numéro oyo eza wana eza affiché boko benga biso tozala wana pour que toyamba bino. En ce moment déjà n'hésitez pas de nous contacter, Jeanne, Belle, toutes les grandes dames. Je vous invite à prendre part dans cette émission mois de mars. Vive la femme congolaise. Venez découvrir Lens by BBL, des lentilles de qualité supérieure Hydrocore valables 1 an. Possibilité d'envoi à l'international. Sublimez votre regard avec Lens by BBL. Rendez-vous sur Instagram et Facebook sur le compte @lensbybbl_kin. Nous sommes disponibles sur WhatsApp au +33 7 56 93 93 24 pour le service en France et au +243 810 608 515 pour le service au Congo. Pour l'achat et la réservation de vos futures lentilles. Enfin,
avec le projet Congo Mokili Mavros, bayeli biso gratuité à santé. Bazali kotonga ba centre de santé na ba quartier inhospitalier ya ville ya Kinshasa. Nyonso ekozala ya ofele. Misala ebandi deja na Kindele pe na Maluku. Yope sala lokola baninga na 10 euros, 100 euros, 1000 euros na yo, contribuer pour na kosunga bandeko na Kinshasa. Tala na se ya vidéo na description, okomona lien ya cagnotte. Cliquez lien ya cagnotte et kofungolela au page oyo. Cliquez na je contribue. Otie montant au kokoka. Ok na mode ya paiement, soit PayPal, to compte bancaire. Congo Mokili avec le projet Mavros, bayeli biso gratuité à 100. Ce journal vous est offert par SK Mining pour l'intérêt général de la population congolaise. Depuis Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo, biso ba étoile ya communication plaisir ezalaka makasi na ngambo na biso ya ko informer, ko former pe ko divertir bino. Kinshasa, Brazzaville, pe diaspora, mbote kimia e umela mingi na kati ya mabota mabino. Basangolo to fongola yango po na ko bino que mokolo lobi vendredi 4 mars 2022 honorable député national Anissé Babanga a déposé na bureau ya service ya courrier ya assemblée nationale proposition ya loi portant protection ya ba étudiants na étendue mobimba ya République démocratique du Congo ba détail ya bolanda na commentaire oyo ezeli bongo signé Christivi Luntadila. Député national Babanga Anissé a déposé Kimikola lobby vendredi 4 mars 2022 na service ya courrier ya bureau ya Assemblée nationale proposition ya loi portant protection ya étudiants ya République démocratique du Congo. Proposition ya loi oyo ezali comporter 4 chapitres pe 12 articles. Pe c'est le initiateur ya loi oyo ata loi moko te a na RDC ezo porter sur ba étudiants. Kasi loi moko ezali coexister o ezali insuffisant. Na yango ye a constaté vide moko juridique na secteur et enseignement supérieur pe universitaire. Pour na protéger étudiants congolais, yango a proposé loi oyo d'après ye et ko permettre ya ko protéger étudiants sur les plans juridiques, social, académique pe culturel. Député national Anissé a indiqué que le législateur congolais azali obligé ya ko proposer disposition moko oyo ko procurer na pleine jouissance ya droit ya étudiants lokola ba soins médicaux o ezali difficile pour les étudiants pe atalisaki lolenge nini ba étudiants basali plus de 2 mois na bandaku à cause ya grève ya ba professeurs. Pe asengi que ba manifestation ya ba étudiants ezala encadré et non réprimé na ba balle réelle pe ba gaz lacrymogène soki bazali ko réclamer ba droit na bango. Pe asukisaki pona kosenga ba soutien ya ba étudiants nyonso pona aboutissement ya esengo ya proposition ya loi oyo. Na page société boyeba que état ya ba câble ya courant na ba quartier ebele na commune ya Selemba ezali mabe makasi risque pe danger pour la population. Basengi na SNEL asala mosala na ye na ndenge oyo esengeli. Jordan Deko a signé reportage oyo bulanda. Pendant que tozali en plein 21e siècle, oyo bamboka misusu eza ko évoluer, misusu ezo kende na voie ya développement, kasi biso awa na RDC, positivement na Kinshasa, on dirait makambo misusu lobelaka biso eloko te nyonso tokoma komona ngo kaka normal. Neti awa tozali na commune ya Selembao na quartier Malembe, bino moko botala etat ya bakable ya courant eza nango toyebi te soki tobenga ngo nini po degré ezaleli pardon. Botala ndenge eleka basinga mike likolo bakanga yango soki pe na babambu soki pe banzete nini
oyo soki mutu makasi toki pe pusu soki mutuka ye bujango kaka mukie ekoki kokweya na ndenge ya kosakana te pe kokozeba dega moko ya makasi kutu bana mike koto mpona kosakana bakoma kobanga kutu so bazobeta bale bazoyebela mwa likolo batalaka po okebi te poto ekoki kokweya singa ya kure elekele na nzoto mwana kangami pe akufi oyo kutu bozomona oyo eza nde initiative ya bana quartier bango moko nde basangisa po baluka solution ata mwa eloko ya mukie emonanaka l'essentiel batalela TV po kote oyo pena makambo ya courant bosana bakonzi ya SNEL bakipaka na bango kutu te toyebi te soki SNEL yango mosala nango ezalaka nini bakable ya courant tomonaka kuna toyebi te basalelaka yango nini to ezalaka kaka po bamema yango bikote na bango to soki mpe bateka to mpe nini en tout cas wana tozomi tuna question makasi na ndenge ya kosakana te kama courant oyo courant eyaka na passe ekoyata so 22h 23h courant eyaka sute kene soki 6h ti 23h eza passe mingi bamike basakanaka awa soki mbula ebeti basinga ekatanaka bateso basinga courant oyo bacourant ekoma ya chef mutu alingi ndenge ya kosala na ye donc courant ekoma passe na courant mobulu toye na commune toselemba ne abutu soki toya bachampion toninga pena to na travail tala butu na ntango travaille na butu ezalaka te toya na courant mobulu tabasi courant pena ya commune na biso ya selemba pena toya pena nini courant eza pena mobulu en tout cas DG ya SNEL musala ezalaka kaka na bureau te papa lukaka mpe okita sur terrain otalaka condition nini bapeuple bazali kovivre na mingi na oyo etali courant po population ya Kinshasa ezolela na ndenge ya kosakana bakable mabe ebimabima bamichopo soki vula ebeti population ezalaka na pasi makasi mpona kotambola po bariske ya mai na courant bino moko boyebi ndenge esalaka en tout cas soki oluki mpena solution ekosala eloko moko malamu population ya Selemba au quartier Malembe bamona mpe bakable ya sika koya courant ekoti batala TV kitoko ndenge kaka ezalaka na poto po Kinshasa tokoki kozangaka courant te vi babarage ebele oyo tozali na yango makambo ya boye bakable pasi courant pasi boye ezalaka pena esusu te déjà SNEL luka solution mokolo elobi tolakisaki bino ndenge nini video moko ezalaki bongo kotambola surtout na bareseau sociaux bipai wapi brigadier en chef moko oyo ezali bongo na kati ya PCR asengaki mutu moko mbongo na nsima ya kokanga ye kasi boyeba ke sango yango esepelisaki bakonzi ya la police te bamenaki baenquête mpe batiaki ye maboko badetail ebolanda na reportage oyo tala baelema oyo bazali kobebisa image ya la police nationale congolaise surtout na ngambo ya bapeser bango yeyo ndenge bozali komona ye kombo na ye brigadier en chef Munganga Daniel mikolo eleki bomonaki na bareseau sociaux ndenge baimage panzanaki ebele après avoir kokanga ndeko moko oyo akometaki infraction amemaki ye na kan lufungula olie amema ye na acquis de droit mbala moko kaka na kati ya mutuka abandi kosenga ye mbongo apamande eza ya 422 000 francs congolais so monga na biso bibakiseli okwana okende okei déjà na okata note à perception moi-même je vais couper une note avec une PV sous basement souka yonde sala skonde na biso okende na yo nde numéro 1 ya ville province ya Kinshasa le général Silvano Kasongo Lady Fachi asepelaki na yango ata mukete atindaki bamene ba enquête pe bakangeli ye ndeko yango aye na ye awa boyoka communication yo comme juge parti okani moto ye na bureau olokitisa ye na bureau akota na bureau obandi osenga moyo déjà 420 000 francs 422 000 francs oyo ya nini nomenclature nini nana alisaki ke 400 infraction nini oyo ezali mais contravention moto akofuta 422 000 francs na loi nini lobi bongo te mon général mais ezali comme oyo tokenda kotika tokomisa pa OPJ ye alobi te bosunga ngai te ye nde OPJ te obi moko OPJ yo moko déjà nalobai nde na oke na ye pa de Gérard aza wana na mesaka tele notre perception parce que aza na contrefaçon na ye ya mikanda eza te carte rose ya mutuka eza te eza sérieux te ah oui boyende ezalaka félicitation na numéro 1 ya la police ville province ya Kinshasa le général Silvano Kasongo po ye azali mutu oyo alingi droiture na makambo nyonso
422 000 francs congolais, yé morope kutu, a comment na ye agent ya de Gérard. Donc, ceux qui ont fait l'infraction, a okate loka quittance na kata mutuka. Ezali kito côté atamuke, boende salaka. Misusu pe botikali obosala bloka boye, ete abino po, borokwa na faux poule. Yepe, en foutambano na ye. Bon, ete, hein? C'est un moyen de Gérard, 420 000 francs, 422 000 francs. Oh, il y a une nomenclature nini, nana, c'est que 400 infractions nini au Isali, des contraventions au Boutan, 422 000 francs. Ba promotion pour la bourse d'études, yako kende na mboka ya Chypre kende kotanga agence de voyage Eric Travel. Azali toujours ko continuer ko sala yango na $1900 ya pamba oza mobimba. Moboti olingi mwana tanga na ba condition ya malamu tinda ye na agence de voyage Eric Travel. Lelo na Kinshasa, ezali possible, peu facile ya kozwa bourse d'études, bona kokende kotanga ya ofele partout oyo olingi na monde, grâce ya bandeko ya agence de voyage Eric Travel, numéro 1, na masolo ya voyage, awa na RDC, bakosa yo te moko te na terrain, oyo ezali kokumbama, epai ya ADG Eric Mwamba, Nzambe, pe numéro 1, na masolo ya prise en charge awa na RDC. Ozali na mwana oyo azali diplômé pe olingi akende kotanga na mikili ya poto, opportunité yango oyo epesameli bino. Agence de voyage Eric Travel ememeli bino ba bourse d'études ebele mpona kokende kotanga lokola na mboka ya Chypre na $1900 ya pamba oza mobimba na bourse d'études complète oyo ba démarche ezali kaka kosala 5 jours ya pamba pe bazali kobeta yango dada okei kotanga ya ofele pendant cycle mobimba na ba université ya minene ya mboka ya Chypre. Bana Kinshasa bana Brazzaville tofongoli masolo ya ba bourse d'études. Donc eza possible lelo ozwa bourse ya Chypre oyo eza na $1900 tosaleli ba dépense nyonso ba démarche nyonso. Tosaleli du début jusqu'à la fin ozwi visa avec la possibilité ya kodefa billet en crédit. Famille d'accueil déjà tobanda yango kala. Tokoti siko na Chypre. Donc famille d'accueil eza mobimba toyambi à partir aéroport to loger yo makambo nyonso. Adresse okokuta biso na Liberté 11e rue industrielle le KINPP na commune ya Masina quartier sans fil en face ya robot roulage oyo eswami na Kimbuta na Matonge na commune ya Kalamu. Tozali non loin ya maison communale ya Kalamu pe na rond-point Kintambo magasin okokuta biso entre Facebook na WhatsApp oza mobimba kwete oye. To continuer magazine na biso na communiqué nécrologique oyo. Nzoto pekisi miso elingaki nanu komona yo emona yo lisusu. Nzoto na ngai Ngwanza na famille Shole bazali na pasi pe mawa koyebisa na baninga pe bayebani na bango liwa ya mwana mwasi mbeko nièce belle-sœur na kombo ya Rosate Ayu Molemba oyo akufaki mokolo ya mardi 1er mars 2022 na hôpital Initiative Plus suite ya maladie moko ya tango ya mokuse. Programme ya ba funérailles ezali ko se présenter boye. Mercredi 9 mars 2022 veillée mortuaire ekosalema na avenue Ngwanza numéro 14 pe mokolo ya jeudi 10 mars 2022 na ngonga ya 9h levé ya corps ekosalema na morgue ya hôpital Bénédiction ya Kinkole pe na ngonga ya 10h30 messe ya recueillement ekosalema na espace ya morgue na CNPP Kinkole. Na ngonga ya 11h enterrement eko-intervenir na cimetière ya Nteli Bambou pe pain ya consolation ekosalema na résidence familiale oyo ezwami sur avenue Ngwanza numéro 14. Communiqué signé Frédéric Ngwanza pour la famille.
Monde dynamique pour le changement ONG MDC. Azali ko continuer na ba promotion na ye olingi kokende kotanga osala commerce tourisme na bamboka ebele ya mikili ya poto sala bango confiance kimambango okozala jamais déçu. Deko ya Kinshasa yokela ngai eloko oyo MDC na mokuse force de frappe ndaku ya visa aye na formule ya sika ezali koratete un coup une flamme olingi kozwa visa po na ba étude tourisme commerce pe masolo misusu tour oyo baye na mama na promotion ya prix dimi okei na mikili ya poto po awa visa ezali kosopa na lokolo na mvula bakosa yo te ndeko ya Kinshasa. Démarche ya visa po na Canada na $1000 ya pamba omoni mikili ya poto tolobi bien $1000 ya pamba oza na prise en charge complète pe accueil sur place soki ozali na ndeko moko te na mboka ya Canada. Bongo soki olingi okende na mboka ya Turquie na $500 ya pamba oza mobimba ozwi visa na yo wana kutu ezali kusure. Le chemin zala moko MDC dossier na opepele oba kanga na famille okenda epa ide yakawa aona biso même na bakanga na pega yo na kili Pona bamboka lokola Chypre, Tunisie, Cuba, Afrique du Sud pe bamboka misusu wana kutu ezali mai ya lobo na une semaine ya pamba ozwi visa na yo au voyager pepele. Merci beaucoup na agence MDC na bengi vraiment batutu baza posa au voyager ba kene na mboka Canada boya na agence MDC dans l'aéroport MDC dans quelques heures nazo mata déjà voir nous na MDC 5 jours à pamba au boya na boya agence Assir ya MDC banga na nyonso. Je dis vraiment merci à l'ONG MDC parce que j'ai obtenu mon visa et aujourd'hui c'est le jour du départ au mois de décembre. Donc je vais commencer les études pour la session d'hiver, donc janvier 2022. Merci l'ONG MDC pour l'assistance Visa Canada. Voilà, tout est là. Voilà, je suis déjà sur le point de départ vers le Canada. Je vous invite à venir nombreux, c'est sérieux et efficace. Merci. Adresse Okokuta biso na croisement Mushika Binda na commune ya Lingwala na quartier Bovan à quelques mètres na boulangerie Pain Victoire pe na Tchangu tozali na Rebetani na commune ya Masina sur boulevard Lumumba okoti na MDC odimi na mikili ya poto. Na dossier ya B Dengaliema, ndenge boyebi mikolo eleki, la police akitaki kuna avec force po na ko déguerpir ba occupant ya mabele wana po na koloba que bazali ko la construction anarchique nzokande lelo ba occupant to pe ba propriétaire ya mabele wana bayaki po na ko la droit de réponse na bango ba prendre ba document oyo l'État a pesa bango lokola bakolo mabele. Héritier Mboula Mystère Drone nde a signé page magazine Oyo Boulanda. Merci beaucoup, monsieur le journaliste, de m'avoir donné cette opportunité de passer devant votre caméra pour s'exprimer à cet désagrément que nous avons constaté sur le terrain dit Bedengaliema. Parce que Bedengaliema, c'est trop vaste, l'espace par lequel nous avons droit et qualité. Parce que je ne peux pas parler au nom de Bedengaliema, parce que Bedengaliema, ça commence du côté ambassade jusqu'à chantier naval. Donc je parle d'un endroit bien déterminé, bien loti par l'État congolais. Nous avons vu le général, il avait fait descendre sur le terrain pour dire que nous sommes en train de construire anarchiquement. C'est ça le mot qui a cherché des problèmes dans la population. Mais aujourd'hui, je vais essayer un peu d'éclaircir ce qu'on appelle anarchiquement. Le général a été induit en erreur. Je comprends parce qu'il est commandant de la ville, il est là pour exécuter ce que les autorités lui donnent comme mission à faire. Mais nous, quant à ça, nous avons tous les documents. Le Bedengaliema, la partie qui nous concerne, n'est pas construit anarchiquement.
Quand on parle anarchiquement, c'est-à-dire vous êtes en train de construire à un endroit où l'État ne vous a pas donné le droit de construire. Le site de Benegaliema, on a acquis ce site sur base d'un jugement qui nous a donné droit d'être sur ce terrain. Il y a un jugement qui ne souffre jamais l'exécution. Jugement déjà exécuté, coulé en force de choses jugées, publié dans le journal officiel du tribunal de grande instance de Kinshasa. Dès lors que nous avons reçu les documents, le concessionnaire, il est allé demander au service de l'urbanisme pour lui donner l'avis urbanistique. Il y a déjà l'avis urbanistique sur ce site-là. C'est-à-dire, nous, avec le ministère de l'urbanisme, on s'est désintéressé sur ce point-là. Il y a même l'arrêté de désaffectation qui ne date pas d'aujourd'hui sur ce site-là. Par après, nous sommes allés au niveau où faire demande aux agents des cadastres, aux services techniques des cadastres. Là, je parle des services des conservateurs, pour qu'ils fassent des centres sur le terrain, afin de nous donner un plan d'aménagement, un plan de lotissement. Il y a un plan de lotissement sur ce site. Je vous montre le plan d'aménagement qui a été déjà fait par le service de l'urbanisme, que le ministère des Affaires foncières, à travers le département technique qui est la conservation des titres immobiliers, lui nous a donné les numéros cadastrales sur ce plan ici. C'est sur base de ces numéros cadastrales que nous sommes allés chercher, payer maintenant l'argent dans le trésor public pour avoir un contrat. La loi dit, pour que vous puissiez obtenir un contrat, il faut que vous versez l'argent dans le trésor public. Dès lors que vous amenez le preuve de paiement de la banque, donne maintenant la possibilité aux conservateurs de poser les deuxièmes signatures afin de vous livrer votre contrat. Si vous avez un contrat de location, ce n'est pas un contrat signé avec le ministre. Le ministre, c'est un locataire dans la maison de l'État. C'est un contrat signé avec l'État congolais. Le contrat ici, nous sommes les colocataires de l'État. Ça, c'est un contrat de nous les Congolais. Soi-disant qu'on parle que nous sommes en train de construire anarchiquement, que nous avons signé avec l'État congolais. Donc l'État a perçu notre argent dans le trésor public et voilà aujourd'hui nous avons les contrats. Dans son article 6, dit ceci: dès lors que vous avez signé avec l'État congolais et l'État vous remet les contrats pareils, carrément vous entrez en possession de votre terrain, vous allez mettre votre parcelle en valeur. Quand vous allez construire le mise en valeur à la hauteur de 60%, à ce moment-là, nous allons solliciter le certificat d'enregistrement. On a induit le Premier ministre en erreur. Là, je m'adresse à l'excellence, monsieur le Premier ministre, le chef du gouvernement, avec beaucoup de respect. Vous avez signé la lettre que vous avez mis le commandant de la ville, le gouverneur en application. La lettre a été adressée au ministre des Affaires foncières pour qu'il puisse venir démolir, peut-être nous déclarer comme des personnes qui construisent sans droit ni qualité. Mais nous sommes un peu estomaqués. Nous sommes un peu estomaqués qu'il n'y a pas une franche collaboration entre le Premier ministre et le gouvernement. Le ministre, ils ont contresigné une lettre communiquée pour lui demander qu'ils vont venir pour récupérer le terrain, soi-disant le terrain, l'État congolais l'a déjà donné à la société, si je ne sais pas quelle société qui va construire corniche pour la ville-province de Kinshasa. Mais par après, quand nous avons démontré noir sur blanc auprès du ministre que le terrain nous appartient sur base de tout ce que nous avons comme document, le ministre concerné, ministre de l'Affaires foncières, nous a écrit encore deuxième lettre, dont le Premier ministre n'a pas pris connaissance de cette lettre-là. Il y a un peu du désordre là-dessus. Le terrain de Benegaliema, monsieur le Premier ministre, ce n'est pas un terrain de l'État. Nous avons tous les documents possibles. Nous avons un jugement coulé en force de choses jugées, dont tous les actes de ministres qu'ils veulent poser sur ce terrain deviennent des actes inférieurs par rapport à une décision de justice. C'est ça la loi. Si les Congolais qui sont propriétaires de l'autre côté, ils ont donné leur voix au président de la République qui a été élu comme président de la République, c'est parce qu'il avait promis à la population que dès lors que j'accéderai à la magistrature suprême, je dois vous donner une justice distributive. Je dois vous donner l'état des droits. L'état des droits, c'est aussi
que les autorités respectent les lois de la République. Nul n'est au-dessus de la loi. Il y a un jugement. Il y a un arrêté créant des parcelles à usage résidentiel qui ne date pas d'aujourd'hui. Nous avons des contrats de location. Les autres ont même des certificats d'enregistrement sur ces sites-là. Comment vous pouvez dire que c'est anarchie? Ce n'est pas anarchie. Les actes posés par le général, c'est cet acte qui est anarchie. Et les actes que les ministres tentent du jour au jour pour poser, c'est ce que nous appelons anarchie dans l'administration. Mais nous ne sommes pas dans l'anarchie. Nous sommes légalistes, on respecte les lois de la République. C'est pour cela que nous avons écrit tous les documents possibles. Monsieur le Premier ministre, je pense que vous êtes le premier citoyen du gouvernement, d'une institution très importante qui est le gouvernement, un gouvernement de Wario. Mais vraiment, il faut nous montrer la différence. Mais je pense que mon général, Oza général Nabiso Yabana Mboka, général Nabiso Yabakino, Mikana Nabiso Ezali. Et c'est pour qu'il ndeki. Ba ministre Bako Sayote, ba ministre Bapese Biso arrêté, ba ministre Bapese Biso arrêté créant des parcelles à usage résidentiel, ba ministre Bapese Biso plan d'aménagement, oh la kisi que il faut tout tonga, ba ministre ba signer biso, ba conservateur ba signer biso ba contrat yango, contrat de location. C'est-à-dire ce qu'on yaki, ba toana Mikana na ba nyonso complet. Ce qui ba ministre baza ko luka yesika ya kotonga maluko ezali c'est les ali tokoyi ko désengorger ville. Pourquoi pas toko désengorger ville? Toke de babisika mususu ça mais pour na bedengaliema ezali concession privée ya bana mboka. Nous sommes plus de 400 occupants là-bas. Plus de 400 occupants. Biso nyonso za na ba contrat na biso en bonne et due forme. Bon continue na trésor public. Néanmoins qu'on me dise que l'État a commis que escroquer ba citoyen na ye. Là, on peut comprendre que l'État a aligné à escroquer Bisso. Mais ce qui l'État a aligné à escroquer la population a été Tozana, biloko nyos possible, mon général. Bako Sayote, Mikana nyos ezali. Yangoyo, a Tozana TV, Tozana Radio T. Rendez-vous, Yabakinoa pe Babazavilo ezalaka kamoko rubrique Nabino Boulou et que plus original en mode 4G. Montuna, Yalelo ezali nini pe outi et pas yanani, Bolanda, surtout Tozo leçon. Bonjour, comment on Marlène Bouchibouni, présentatrice du magazine Kelasi. Mon tour na nga pour na boulou ye ki alelo eza que Transco ezalaka na combien de pneus pour répondre nga. Ah, comment nani? Comment on a Glody kilo lokatamwe. Voilà ndeko. Question na pseza boy. Yebsa biso, oyebi Transco. Oui, na yebi Transco. Omona Transco. Oui, na mona Transco. Yebsa biso Transco ezalaka na combien de pneus? Transco ezalaka na 6 pneus. Olobi 6 pneus. Mbote papa. Ah tout ça. Ah tu as précisément quand Luka. Comment nani? Comment on a parti? Au salani. Bon na motard. Kumba moto. Oui. Voilà. Question na biso ça bon. Transco, oui Transco. Oui Transco. Transco ils ont combien de pneus? Bon, Transco est la compagnie. La compagnie a et la compagnie mais nous tout gagner à Transco des dans ma pinette. Transco est a et ma pinette compagnie dans ma pinette. Ouais, mbote papa. Papa comment nani? Ngai kombo na nga Choco. Ndeko Choco leader. Ndeko Choco, oyebi Transco. Ouais, na yebi Transco. Yebisa biso Transco ezalaka na combien de pneus? Transco dans combien de pneus? Transco dans 8 pneus. Olobi 8 pneus. Papa comment nani? Thomas. Oui, papa Thomas au la caméra. Papa Thomas. Oui. Oyebi Transco. Ah, nabi Transco. Oui, papa Thomas, yebisa biso Transco ezalaka na combien de pneus? Ezaka na 8 pneus. 8 pneus. Olobi 8. Transco a combien de pneus? 8 pneus. On va répondre biso. Nous avons quelques questions. Autres autres n'a pas répondre biso. Est-ce que vous pouvez répondre à ma question na biso? Bon, ça qui n'a pas répondre. OK, ça va.
Question la biso eza boy. Ota la caméra. Comment d'abord nani? Comment la kata simpeta? Maître taille. Oui, maître taille kata simpeta. Ah toza. Ah toza na kaluka. Oui, question la biso eza boy. Oyebi Transco. Transco? Anebi yango automata na babisa boyete. Oui, il y a ce Transco et ça en a combien de pneus? Ça en a combien de pneus? Transco et ça en a 12 pneus. Au lobby? 12 pneus. Transco ça en a combien de pneus? 12 pneus. 10 pardon. Au lobby? 10. Qui est l'artiste? Boulouye qui est plus Original. ne tombera jamais. Original. Tiko kanano bundite. Boulouye ke makambo. Ça parle plus trop. Boulouye ke makambo. Ça c'est l'original, parole du maître. Quand on connaît, on connaît. Boulouye ke boma. Boulouye ke boma. Et quand on ne connaît pas, on apprend. Zalale. Parole du jeune maître, parole du jeune maître. Bonseki na banda kubokanga bapandi stylo na carnet toujours pembeni po na connoté bonne réponse bokanga pe bosimba yango malamu que Transco ezalaka na yango na bapneuté kasi Transco ezali bongo combo ya entreprise ya transport en commun ya l'état congolais nde Transco na mokuse olingi kolakisa transport au Congo na bandi bo comprendre pe bozwi le son awande na komi na suka. Il y a présentation, il y a magazine Kin Lartus, Oyo Plaisir, Ezalaki Makasi édition. Il y a Elisabeth Kumbi, Nassima Caméra, Héritier Mboula, Mister Drone, Botika, Topesa Bambote Ebele, et pas il y a le major Douglas Moulembi. Balobi, la sécurité de l'État est assurée. Namaboko, il y a le major Douglas Moulembi, Balobi, omnipotent, l'omniprésent, Aza, Azalaki Pe. A kozalaka kaka bambote na yo mon major Douglas Moulembi, la sécurité de l'État est assurée. Na komi na suka. Merci pour la confiance, peu fidélité au bopesa ki pa na biso ba étoile ya communication. Ngai na bino to monani pour ça les locaux. Boete